Chefi Andi Ladio Muzulu. No!
Congo, Tate, Toga, Waka, Iso, Jali.
Thank you.
Tobondela. Na kombwa tata ya mwana pe tata modimo santu. Tata nzambe kolo Yesu, papa simu kimba ukiangani nzambe modimo santu. Papa tozong selul susu matondo na bolingolo monene okomisi biso na ngonga oyo. Nzambe na ngai nini na koloba na tangu oyo. Tala bana na yo, tata na mama. Baye na mwana liboso na yo. Po ete bango basoso lete likabo oyo e uti epai na yo. Nzambe ya mawani to koloba. Tokozong sananu merci papa na likabo yo pesi bango. Epe tokosenge epai na yo nzambe na biso papa simo kimbangu kiangani. Yo moko yaka osala mosala oyo. Nga nazala kaka simple instrument. Po ete na miko kite liboso na yo. Ya mwana papa simo kimbangu. Tosengi yo ozala na biso. Ne bandelite na suka na kumbwa tata ya mwana pe tata molimo santu. Amen. Na kumbwa tata ya mwana pe tata molimo santu. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël. L'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras. Quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu t'élèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits enfants, car les anges au ciel regardent en tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est aux cieux ne veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui acquérera l'un de ses petits-enfants me reçoit. En lui amenant des petits-enfants, afin qu'il leur imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples le repoussèrent. Et Jésus dit, « Laissez les petits-enfants et ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour eux. Car le royaume des cieux est pour ceux qui les ressemblent. » Et il imposa le main. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier ces petits enfants au Seigneur, afin qu'il la bénisse. Nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour elles. Élevez-la dans la connaissance de Jésus-Christ, l'ami de petits-enfants et dans la pratique des commandements du Seigneur. À l'attention des parents, au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de la conduire à Dieu par son Fils Jésus-Christ, afin qu'elle ait la vie éternelle en lui. Élevez-la dans l'harmonie en étant pour elle des exemples par les actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les renseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Oui. Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous alliez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et de changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer
en fait qu'elles grandissent dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ? Oui. Oui. Maman Mabika Kiliana Riche, je te reçois dans l'église de Jésus-Christ, le Sauveur et le Bon Berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel fasse luire sa face vers toi, qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi, qu'il te donne la paix. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ces dons bénis et sacrés que tu as accordés à ses parents. Aide-les afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que le petit enfant grandisse dans ta connaissance, qu'il soit pour toujours l'imitateur et le disciple du Christ. Protège-les de tout mal, conduis-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les, le Christ, à ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour chacun d'eux. Nous te demandons tout cela au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, que la grâce de notre Père, Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Hébreux chapitre 10, verset 15 à 18. Toro sauté, to tangi le susu 23 à 24 na 25. Donc Hébreux 10, to tangi 15 à 18. Na simanango toro tanga 23, 24, 25. Ce qui te suit, te retient à Boyena, comme Misato, Tata Mwana Peta, ta Moli Momo Santo. Te bonheur. Nabolingo Nabino Basato, Tata Mwana Peta, ta Moli Momo Santo. Papa qui solo Kele Daniel Charles. Papa Dialunga Nakiangani Salomo. Papa Diangenda Kuntima. Banzambe misato na kati ya nzambe moko papa simo kimbangu kiangani. Papa, ngai mwana yo nazali na kolenga, nazali na kubanga, pote na telemi liboso ya bandeko na ngai pe bana na biso bakolo pe mike, batondi na bilembo ya koleka, ngai nazali nani mwasi mabe.
na monoko na rokumi sakayo yango pe na kosale la kamata toli ya mabe papa limbisangai tango na bele lio nzambe yo lokolo kosala kana yo kaka na bato limbisa mabunga na ngai la tangai telema na makolo na nga pe lobela bana na yo pe ngai moko lokola na bakisa te na longola te papa pesa ngai yo ekoki pepesa moko na moko tobima pamba te po tokoutaka na bandako toya kozwa lobiko na esika oyo yango lobiko oyo yo okopesaka biso yango ekobombaka biso yango na papa kanisa biso tomipesi epai na yo ebandeli tino suka yozala na biso na ko misato tata mwana mpe tata molimo santo osengelaka manso amen. Na komisato tata mwana mpe molimo mosanto toutaki kotanga mokanda ya liboso na kati na mokanda ya psaume. Na kati na mokanda ya psaume tozali psaume oyo ekomami na nzembo ya Davidi. Davidi moto akomaki nzembo oyo. David kokoma komaki nzembo oyo azali ko rendre témoignage po David alekaki na bepreuve ebele oyo ezalaki ya pasi lokola azalaki na pasi na pasi wana ye azalaki nango azali ko rendre nzambe na ye azali kosenga merci epai ya nzambe na ye na bepreuve nyonso ye andiraki po te akumisa nkolo mpe akumisa nzambe na ye na nyonso ye amonaki na kati na bapasi oyo ye azalaki nango yango wana David na bepreuve wana azali kopesa biso azali kopesa biso exemple ya monene mpo na kolakisa te ngai yo pe moto nyonso akumisa nzambe na oyo nyonso na bepreuve nyonso ye akozalaka nango na kati na se ya ntango. David alobi boye abi na kopesaka nzambe melesi na motema na ngai mobimba pe na molimo na nga mobimba na kokumisaka nzambe na oyo ye akosalaka ntango nyonso mpe oyo ye asaleli ngai azali kokumisa nzambe mpe azali koloba bino bato ya mawa bino bato ya mawa bokumisa nzambe mpo ye akozongiselaka biso eyano na maye nyonso ekolekaka ye akozongiselaka biso akotikaka biso boye te mpe alobi ke nakolemba te kokumisa yawe mpo ye akolongolaka ngai na bapasi nyonso nakanisi biso nyonso ndenge tozali boye tokokumisaka ntango nyonso yawe na nyonso akosalaka na kati na biso ata banda ntongo tolalaki na butu tolamuki tokokumisa kaka yawe mpo asale biso deja ya minene me David na bepreuve oyo ye azalaki nango yango ye alobaki ke nazali korendre témoignage monene epai ya yawe na kokumisa ye kasi David soki otali azali kokumisa yawe azali koexplike ke ye azalaka na confiance mingi na nzambe mpo na bepreuve nyonso ye aleki aleki yango ete akanisaki akokaki kokweya na bepreuve tomoni ete ndenge ya David azalaki bazalakaka kolanda ye na Saul na bepreuve wana nyonso akokaki kokweya te me abikaki mpo azalaki na confiance makasi na nzambe na ye me moto ya kozalaka na confiance na nzambe ayebi ete azali na ekimeli mosusu te kaka ye nzambe na ye azali tata na ye ye mokeli na ye ye nde moto akobikisaka ye na yango David soki totali
ndenge alobi awa na kati na mokanda ya psaume totangi awa alobi bino bato ye apona alobi liboso esengo na bato oyo babangaka nzambe pe nzambe akobatelaka bango pe alobi bino bato ye apona lokola David aye azalaki na kobangi nzambe makasi ya mwana nzambe azalaki kobatela ye na nyonso oyo ye azalaki komonela pasi na nsima yango awa balobi na biso ke bino bato nzambe apona donc biso mpe na ntango oyo tozali bana oyo nzambe apona soki totali lelo tozali na mokolo monene ya le 7 juillet ezali mokolo oyo tozali komona mbala moko na journée ya le 8 juillet. Le 8 juillet oyo nzambe na biso nakoya na ye ya mbala mibale papa diangenda kuntima na oyo ye asalelaki biso na oyo ye asalaki ete biso tozala bato tobengama bato tozalaki na biso bato te tozalaki kobanga na miso ya bato tozalaki komona na bato pamba kasi papa diangenda ye atombolaki biso biso mpe fo tozala na confiance na ye makasi fo tozalaka ntango nyonso na confiance na ye mpo te azali kosala na biso tikino na lelo na nzoto ya papa simo kimbango kiangani donc tokoki kobosana bolamu ata moko te yango wana biso mpe fo tokumisaka ntango nyonso nzambe na biso papa simo kimbangu na oyo nyonso ye asala mpo te biso tobengama sikoyo bana na ye na ngonga oyo bato nyonso bazali komona biso baza komona ke toza bato ya valeur mai ntango wana basekaka biso batyolaka biso kasi oyo nyonso basalaka ezalaka pamba mpo te toyebaka nzambe na biso azali akolongisa biso alongolaki biso soni na miso ya bato asalaki ete biso nyonso tozala moto likolo toyeba ete bolingo na ye monene ezaki epai na biso bana na ye yango wana batelaki biso mingi na kotala na mokanda oyo oyo ya David ndenge azali kokumisa monene ya nzambe na nyonso ye asalaki yango ezali likambo ya confiance biso nzambe na biso soki totali aza koloba na biso faites moi confiance biso eske en retour tokosalaka mpe confiance na nzambe na biso tomitunaka ntango mosusu makambo mingi ekoyelaka biso na se ya ntango tokomona olembi olobi nga na lembi pasi eleki nga naza na pasi boye ngana na baproblème boye mai ezozala résolu te alors nga na lembi na ngai kasi sokotali ndenge David akumisaki nzambe na ye mpo azalaki na confiance na ye makasi biso mpe tozala na confiance makasi na nzambe na biso mpo mosusu ayali te na se ya ntango akoki kopesa biso maemanso mpe akoki kokokisa baposa na biso mpe akoki kolongola biso na bapasi oyo ekoki na yango mpo na biso mpo ke nzambe asalisa biso fo tozala bana ya makasi ya botosi nakanisi na mabondeli eleki awa na esengeli ya biso moko na banzembo toyoki nzambe azali koloba na biso kaka tozala bana ya botosi soki tozali na kati na botosi tozali kosalela oyo ye azali kosenga biso ya kopesa biso nyonso David soko alongaki mpo azalaki na botosi azalaki na kobanga te mpo ayebaki te lokola azali na botosi nzambe akopesa ngai yo ekoki yango wana akokiselaki ye maemanso ye azalaki kosenga biso moko totala oyo tozali komona na ntango oyo oyo tomonaka na ntango ya kala ntango
ba papa bazaiki ko pesa biso ba conseil bazaiki ko pesa biso ba matei na bango bazaiko lo bana biso kaka bino bo batela bolingo mibeko misala na biloko wana misala biloko wana misato soki bo simbi yango soki bo beleli biso biso tokoya pembe na bino betango yo toyebite moko na moko akomituna est-ce que tozali toujours na bolingo mibeko misala yangwana biso bana ya mibeko biso bana ya bolingo biso bana ya misala faut to mituna katango nyonso tozala katango nyonso na ba questionnement est-ce que na tango yonga yina zali wapi po koki kotika ate eloko moko te batata na biso batike na biso biso photo sale la moto mettre en pratique yango wana ba mama na batata to sili koleka na mokanda ya mibeko na kati na mokanda ya mibeko to zwaki na mokanda ya Exode na chapitre 20 verset 1 à 17 kasi na kati na mokanda ya mibeko chapitre 20 verset 1 wanezali mibeko ya liboso ya mibale nde ezali 4 na 6 nde ezali ya mine tokotanga yango mpona bonne compréhension kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima nakanisi mobeko oyo ezali monene ngai nakolingaka yango mingi mpo nayebi ete soki ozali kotosa nzambe ndenge tolobi david azalaki na botosi yango wana nzambe azalaki kobatela ye nzambe mpe awa alobi soki tozali na botosi na oyo ye akopesaka biso ye akobatela biso mpe akobatela bana na biso mpo soki tokei na kati na mokanda ya exode tokotala bien exode ebandeli ezali ete mokanda ya mibeko nzambe alobaka na ntango ya koko na biso abraham mpo asalaka alliance na ye ntango asalaka alliance na ye koko na biso abraham lokola atosaka te yango wana ke nzambe alobaki na ye okokota bokokende na bowumbu na bowumbu na bowumbu wana okosala mbula 400 ans na yango na bowumbu wana bango bakendaki nzambe na kolela ya bana israele ayokelaki bango mawa atindaki aponaki moïse akende kobimisa bango na mboka ya egypte ntango ye abimisaki bango babimaka bakotaka kutu na kobima ntango bakotaka bazalaka 70 me na kobima bayaki kobima 600 000 mpo babotamaka mingi na kobima na bango nzambe apesaki bango biloko nyonso oyo ebongaki paseke amonaki ke epai bazalaki quand même na confort ya malamu te me apesaki bango alobi abimisa bango bakende na mboka oyo ye aponaki mpo na bango na kokende na nzela bango bakendaki nzambe amonaki ke bazwaki bizaleli ya mabe na bizaleli oyo elongo baki te oyo nzambe azalaki kosepela na yango te yango asengaki na moïse apesa bana na ye mibeko kopesa apesaki moïse mibeko mpo apesa na bana na ye mpo batambola ndenge ye nzambe alingi na yango moïse lokola azalaki motambosi na bango asengaki na banongi 12 donc 12 alobi na bango bokende kotala na mboka oyo nzambe apromettre biso soki ezali ndenge nini kokende bakendaki bakende kotala na mboka wana bakomi kuna bamoni mboka kitoko kasi nde babangaki bamoni ndenge bato wana bazalaki bayengambe bazalaki na nyonso ebangisi bango kozonga baye kozonga
bayeko loba ba pesi rapport na Moïse ke mbula mboka tokei ezali malamu makamu nyonso nyonso me ya malamu kasi bato biso toke kokuta kuna bazali bengambe na miso na bango tokobima kaka lokola mayoyo. Moïse alobi ah ya solo ezali ndenge wana me Josué na Caleb ba témoigné ba lobi te ezali ndenge wana te. Nzambe esalaki ye mawa pe pasi po amoni ke bato oyo bazalaki na bowumbu nga na bimisi bango napesi bango bilei ya kolia na bulokoli bango na pasi me ntango oyo tala ndenge bazali kozongisela ngai matondo bazali kokota dute. Or soki balobaki solo nzambe alingaki kopesa bango mayemanso ya mingi ekoki yango bango wana esalaki ete bana Israele nzambe asilikaki alobi lokola bokoti dute bino nyonso na nzela bokosila kokufa kaka Josué na Caleb oyo batemwanaki oyo balobaki solo bango wana nde bakotaki na bana oyo babotamaki na sima. Na sima yango lokola nzambe azali nzambe ya mawa akotisaki bana wana oyo bazalaki bajene na Josué esalaki ete bana Israel oyo nyonso bazalaki wana na nzela bakufaki bango nyonso na nzela bakomaki na mboka ya elaka te. Na yango tata mama soki totali tina kobanda na mokanda ya biso ya psaume pe na mokanda ya exode ya mibeko soki totali ezali kaka likambo ya kozala na confiance na nzambe kolongola dute. Soki tozali na dute ezongisaka nsima dute ebongisaka makambo te kasi soki bozali na confiance na nzambe nzambe akosalela bino oyo nyonso ekoki likambo yango epesaka mpasi mingi mpona kotala ete soki moto oyo opesi mobeko olobi na ye asala likambo boye ke ye asali autrement yo okozala na esengo te okosilika yango wana nzambe mpe asepelaki te amonaki ke ezalaki mpasi mpo ye abimisi bango na mpasi me bazangi reconnaissance biso mpe lokola tosalaka meme na reconnaissance na ntina ya nzambe na biso na oba oyo nyonso asaleli biso ya bolamu oyo nyonso papa asaleli biso ye moko azalaki koloba na biso atiki biso na kati na sec alobi na bana natiki bino na kati na sec bobima te kasi moko moko tozali kobima moko moko tozali kokweya yango wana nzambe alingi biso mingi lokola alingi biso mingi ntango nyonso ye akozongisaka biso soki totali na bambula oyo eleki papa alobaki na biso mabe na bino nyonso nabwaki yango na tunungu me tozongaki na biso kaka na nsima nango alobi na biso tozongi ya zero me tozongaki kaka na mabe ntango oyo sikoyo alobi tozali kobandela a zero tobandi demarrage ya sika alobi oyo nyonso fini la recreation oyo nyonso tosalaki ya mabe totika na biso na bandeko na biso toza koloba ke bayambi bango e bakoyamba bango biso nyonso tozalaki bana ya botosi te ezali pasi tata mama tozala conscient na likambo oyo tokanisa yango mpo nzambe na biso alingi biso mingi akozongelaka biso ntango nyonso akoyokelaka biso mawa akozongisaka biso na motema na ye papa diangenda ye azalaki koloba ete ye moko apona biso soki koponama ezalaki te tokokaki kozala na lingomba oyo te lokola toza na lingomba oyo seke tozalaki baponami na ye yango wana batata bamama
toka nisali kamboyo, pe toka nisale wijie, po bango ba mipesa ki, po nabiso, po teto zala, to benga maya solo bana na nzambe, kasi kondisyon moko bazako senga biso kaka ete, to zala bana ya bolingo bibeko misala, to sala na kamabete, to lingana na biso, to tosa mibeko, na nyoso yeko tanga makatango nyoso butumoyi, tongo poko abakotange la kabiso kaka mibeko. Mibeko angoso kotali, nabana na biso bakoma kotanga ango kaka loko la keaza kosambela. Donc facile, mais poto metra ango en pratique ke o makapasi. Yango batata ba mama nangai, toka nisali kambo wana. Na kanisi to yoki banzembo mingi lekia, me esali ngai, koningana na nzembo na yoki ya sepeka soki na kogi kosenga bayembe la biso nzembo ya liboso bayembaki po toyeba pasi nini ba tata na biso ba monaki po te biso to benga masusu bana na nzambe po to mona na kati na mokili oyo. Loco.
kola ba mona ki pasi ya koleka wana se atango bango bayaki kosalisa biso kasi biso bato bayelaki tozangi bososoli yango wana batata na ba mama na kati na mibeko tobomba mibeko tokendaki wana le 27 avril papa atangeli biso mibeko na mingongo nyonso kikongo français anglais lingala po ye alingi ke tozala bana ya mibeko alingi mpe tozala na botosi na nzembo ya se mpe ka lokola bango bayaki biso tozala na bososoli bayaki balongola biso na pasi ntango tozali kokanisa pasi ya papa mfuma longo tikino na lelo na papa simon kimbangu kiangani pasi na ye toza kokanisa yango aza kosenga biso kaka eloko moko tosala bana ya botosi ntango totie ye confiance tosala kaka na botosi ye akosalisa biso na nyonso na kanti moko na moko aza na epreuve moko na moko mpe akozaka na eyano okomona pasi ezali na ye probleme ezali na ye me soki abengi kaka papa ye aye aresoudre probleme wana yango kaka bakosengaka biso ke tozala kaka na confiance na nzambe na biso david azalaki na confiance na nzambe na ye mpo azalaki kotosa oyo nzambe azalaki kosenga ye na yango awa totangi na mokanda ya hebre soki totali na mokanda ya hebre molimo mosanto nde moto azali kolakisa biso bolingo na ye epai na biso molimo mosanto azali kolakisa biso bolingo na ye monene kati na biso ye alobi tokozongela mwa moke alobaki boye nakosala boyokani oyo na bango nsima ya mikolo ekozala boye nakotia mibeko na ngai na mitu na bango nakokoma yango na mitema na bango masumu na bango mpe mabe na bango nakokanisa yango lisusu te molimo mosanto moto aza koloba na biso akotia mibeko na mitu na biso mpe akokoma yango na mitema na biso ntango ye akokoma yango na mitema na biso soki tokosala toza kotosa tokosala lisusu masumu te ye akobosana mabe na biso nyonso akobosana mabe na biso nyonso mabe na biso nyonso tosalaka to tozali kosala ye akobosana yango na yango bamama batata soki botali ezali esengo mingi oyo nzambe na biso akolingaka biso eske biso mpe tomitunaka tolingaka nzambe koleka ndenge ye akolingaka biso mpo tokosalaka masumu ye akozongisaka biso me awa ye alobi azali kolimbisa mabe na biso masumu na biso mpe alobi ntango akolimbisa masumu na biso mabonza oyo biso topesaka mpo na bolimbisi ya masumu na biso akolongola yango na yango bana ya papa simon kimbangu kiangani tobosana te ke nzambe na biso alingi biso mingi biso aza kosenga biso kaka eloko moko tosalela oyo ye azali kosenga azali kosenga biso kaka eloko moko tolongolaka te oyo ye azali kosenga tozala bana ya botosi tozala mpe na bososoli awa na kati na mokanda oyo
soki botali alobeli biso ke tan oyo azali ko lakisa biso ete biso tozali bana na ye et tant que tozali ko yeba tango nini oyo tokomi surtout ye alobi to abandonne esika na biso te ya losambo po tokoyaka wa pona kozwa ya motuya tolemba te ata komekama ata koloba ete moninga alobaki na ngai boye oyo asalaki boye tolemba te po nzambe ye moko aza koloba na biso tosala makasi na mabondeli soko toza na makasi na mabondeli tokozala na bososoli okoyeba ete nyonso ezali pamba okozala ntango nyonso na konfiance ya nzambe papa mfuma mbanza azalaki koloba eske yo mwana mwana kelasi akeyi kelasi aza koleka kaka asala examen te me aza kozwa aza kozwa esalamaka te mwana kelasi nyonso alekaka na bepreuve azaka na beexamen alakisi beforo oyo asali bongo na nsima na yango aresir wana babeteli ye maboko biso mpe ata komekama ata nini ata bapasi oyo nazangi oyo eloko boye to abandonne ensemble na biso te esika oyo nzambe akotangelaka biso biso nyonso foto yaka ntango nyonso kokumisa ye kosanjola ye mpo ye abongi na lokumu david aza kokumisa nzambe na ye na oyo asalaki mpo na ye totangala kati na mokanda ya deux pierre chapitre 2 verset 20-22 soki tozwi tokotanga boye na komisa to tata mwana mpe molimo mosantu donc totanga na 2 pierre chapitre 2 verset 20-22 soki tozwi totangi na komomisa to tata mwana mpe molimo mosantu totangi boye en effet si après être retiré de suivre du monde par la connaissance du Seigneur et Saul vers Jésus-Christ ils s'engageaient de nouveau et sont vécu leur dernière condition est pire que la première car mieux valait pour eux n'avoir pas connu la voie de la justice que de se détourner après l'avoir connu du saint commandement qui leur avait été donné. Il leur est arrivé ce que dit un proverbe vrai. Le chien est retourné à ce qu'il avait vomi et la truie lavait ses vautrés dans les bourbiers. Sokotali chapitre oyo mokanda ya na kati na mokanda ya Pierre baza koloba na biso nzambe asokoli biso lokola ye asokoli biso tozonga lisusu te na mabe biso nyonso tozonga lisusu na mabe te tokangama ntango nyonso na malamu na kosalaka malamu mpe na kolanda oyo nyonso ye azali kopesa biso mpo soki totiki tozongi lisusu na mabe ekozala mpasi mpo na biso mpo awa balobi ndenge proverbe oyo ezali koloba mbwa soki asanzi azongelaka biloko na ye oyo ye asanzi mpe balobaka lisusu expression ke ngulu soki basokoli ye azongaka lisusu na potopoto biso tozali bana ya tata molimo mosanto tokoki kozonga lisusu na potopoto te mpo ye apesi biso bolingo mibeko misala ye apesi biso bobangi ya ye nzambe mpo yango ezali ebandeli ya mayele yango wana bamama na ngai mpe batata na ngai toyika mpiko tozala makasi na mabondeli mpo tokweya te
poto zalatango nyoso pembeni ya nzambe na biso po ya lingi biso mingi biso pe foto sala effort to lingaye poto salela ye poto zalobiko to sukisi boye na komisa to tata mwana pe tata moni mo santo amen to tema to boni. Prions. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent à tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Amen. Aujourd'hui j'ai découvert ton grand amour. J'ai marché perdu dans l'ombre de l'amour. Ton amour parfait. Moi, la petite à ta mon lit, mon sang, tout.
Tolingito kota na cérémonie na biso ya réintégration. Na yako toko benga bato bazana service. Papa pasteur Mfinda Faustin. Mama Yengo, papa diacre Majema. Mama Zola Simpi. Papa Baekola. Mama Christine Yambouli. Thank you.
papa diacre, maman diaconesse, Bufanda. Tout bon de là. Na combo ya tata, ya moi na pe tata moli mon centre. Papa, c'est moi qui m'a moqué en Nzambe. Papa, tout zonk le soumatondi. Na maman immense, papa, y'a la réception mon colo mon colo. Papa, tout zali kakabatu. Tout consomme au retard, on attend papa. Car si papa, t'as la moussala mounen et papa, y'a pessi biso, tout ça la tango. Papa, ma canisina mon colo, le papa est kei. Na quartier 4, pas tata Michel. Tout zali kibana tangoana. Tango papa Michel, y'a bonoko tanga. Ma cambo oyo. Tango bonoro sa ma bala, tango bonoro yamba batu. Nana yeba papa le loza tour nabiso. Yamo papa la tabiso papa, poto sa la service oyo. Bate la biso papa pour service au pele kakitoko. Tolobani papa ne baye toko yamba lelo papa. Biso nous tous alba sumuki. Biso ko tubo ma bena biso. Me bango bandimi ko tato ma bena bango papa po ba yambama. Dengo papa mfuma longo le baki. Moto wa kutoa tala kumalo ba ma bena yeye mukolba kuyambai soka kufi tuzwa ke namboka na yeye papa la tabiso papa biso pe tuzana courage prochainement soki tu salibe ma be toye ba kutoa tala ma bena biso papa po yole mbisa biso yango tulibe papa service na sutupe sima boko na yeye ibaneti soka na kumbo ya tata mwa na pe tata moli mosanto senga tata moni so amen na kumbo ya tata ya mwa na pe tata moli mosanto. Et Bandeli, tout le monde a trois textes dans les 12 préceptes. Nous avons les besoins de Rotanga en Romains 6, 1 à 14. Et tant que les Aliboy, nous avons dit que nous avons mourir avec Christ pour renaître en Christ. Que dirons-nous donc? Demeurerons-nous dans le péché afin que la grâce abonde? Loin de là, nous qui sommes morts au péché, comment vivrions-nous encore dans le péché? Ignorez-vous que nous tous qui avons été baptisés en Jésus-Christ et à sa mort, que nous avons été baptisés. Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême à sa mort, afin que comme Christ est ressuscité de mort par la gloire du Père, de même, nous aussi, nous marchons en nouveauté de vie. En effet, si nous sommes devenus une même plante avec lui, par la conformité à sa mort, nous serons aussi par sa conformité à sa résurrection. Sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché soit réduit à l'impuissance, pour que nous ne soyons plus esclaves du péché, car celui qui est mort est libre du péché. Or, si nous sommes morts avec Christ, vous croyez que nous vivrons aussi avec lui, sachant que Christ, ressuscité de mort, ne meurt plus avec la mort, n'a plus de pouvoir sur lui. Car il est mort, et c'est pour le péché qu'il est mort une fois pour toutes. Il est revenu à la vie, et c'est pour Dieu qu'il vit. Ainsi, vous-même, regardez-vous comme mort au péché et comme vivant pour Jésus-Christ. Que les péchés ne règnent donc point dans votre corps mortel. Et n'obéissez pas à ces convoitises. Ne livrez pas vos membres au péché comme des instruments d'iniquité, mais donnez vous-même à Dieu comme étant vivant des morts que vous étiez. Et offrez à Dieu vos membres comme des instruments de justice, car le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Tolekina, les 10 commandements. Totangi Boye, Moutou Moukandé, le bien sûr, les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant : Je suis l'Éternel ton Dieu. Qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face, et ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu
Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants, jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à mille générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui est contenu. Et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre le prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bé, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. D'être le Kina Mukanda à Marc. Marc 12, 30 à 31. Totangi Boy, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, et de toute ta pensée, et de toute ta face. Voici le second. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Il n'y a pas d'autre commandement plus grand que cela. Tolekina. Les 12 préceptes ne sont lingomba. Les interdits qui m'angissent inaliénables. Ne pas être bigame ou polygame. Ne pas danser, fumer ou se droguer. S'abstenir de consommer toute boisson alcoolisée. Ne pas consommer la viande de porc. Ne pas se laver ni dormir nu. Ne pas prendre des talismans et de la magie. S'abstenir de la sorcellerie et de la divination. Ne pas consulter les féticheurs, des vins ou astrologue. N'est pas adhéré à la franc-maçonnerie, à la Rose-Croix ou à des organisations ou kits spirituels quelconques. N'est pas porté les deuils. Ceci ne concerne pas les deuils décrétés par le pouvoir public. S'abstenir de toute activité lucrative le dimanche. S'abstenir du recours à la violence dans les règlements des litiges. Bien à Siko, yo bande qu'on a biso pour la réintégration. Mama Kembiki Salina. Mama Mengi Chimène. Mama Bikebi Chemila. Maman Banzola Marie-Pauline. Maman Siaputa Jennifer. Papa Kalusa Kwame Soko Jean-Louis.
Papa Ndungi Linino. Le fils lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, apportez vite la plus belle robe et la revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et le soulier au pied. Amenez le veau gras et tuez-les. Mangeons et réjouissons-nous. Car mon fils qui voici était mort, et il est revenu à la vie. Il était perdu, et il est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Tout bon de là. Na kombo ya tata ya mwana pe tata moli monsanto. Papa Simon qui m'a ukanga ni nzambe. Papa, tu salis service néo papa. Soko ba ma imperfection zali papa limbisa. Pambate zali pembala liboso. Papa ndenge tolobaki liboso. Bana no papa bazali na botosi. Mabe basalaki papa ba rencontre yango papa bazongi lingomba na yo ndenge totangi na mukanda na bomoi papa. Biso no to se réjouir papa na likambo bango basali. Kimia no papa tosengi ezala na biso kobana tango oyo titango ezangi suka. La combo ya tata, ya mwana pe tata moli monsanto senga katango nyonso. Amen. Chers frères et sœurs, vous qui êtes kimbanguistes, l'Église a des lois et vous les connaissez bien. Les commandements de Dieu, les préceptes, les interdits et les obligations kimbanguistes. L'Église tout entière se réjouit de votre réintégration. Ainsi, nous vous recevons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tata Sœur, le Maman Sœur, le Bopat.
Maman Selo, na tata Selo, bofanda. Tout bon de là. Na kombo ya tata, ya mwana pe tata molimo santo. Papa simu kimba mkenga ni nzambe. Papa tozongo chose le tondi, na ndengo bata yisona tango vyo. Mwone nana papa toko kumi sakatango ni yonso na oyo kusala rabiso malamu. Papa matondi lesu papa na bitumbani yonso yoko binde la rabiso, mokolo na mokolo. Papa lelo zale mokolo esengo. Pamba te yo tata nzambe tango, urikipera kata mwana na yo moko, papa zara esengo, papa na bokonju na yo. Yango papa yo sepeli, lingoma pe sepeli, biso nous sommes tous sepeli. Qui m'y a pas de Seigneur, dans la mission de Banatango, au Titan, aux Angers Souka, Combo Yatata, et à moi, la paix de Tatamou, mon centre, au Seigneur, à Tango, Amen.